Nakoki koloba ke lelo mpo na nga, na oblige mutu te, Ferre Gola na miziki na biso numero un naturellement. Numero un naturellement. Ouais. Aolia na koyemba pe na minute oyo a seul musicien oyo soki azui actualite po atikelo yango. Ah bon? Ba visa ezalaki juste cale pona le 20 na le 21. Problème eyaki nango te, problème eyaki ya le 20 na le 21 mwana mayi abeta te. Na divorca nazalaka fière parce que naza parmi ba filles ya reseaux sociaux oyo na boti batard te en fait eh na boti penza mwana moko legitime que ba balaka maman na bango. Sikoyo ondire batu banda ko douter nayo bazui mwa muke raison. Pesa biso raison esalaki yo oboya to babengana yo na libala. Raison eza kaka po mobali aza sans esprit hein. Ah quand meme. Je ne crois pas que yo po olinga petit cheri libanda il faut owangana mère. Je ne crois pas que Yo po okoma ata mosusu na mwa deux makangu libanda yo po bango balinga yo pe yo il faut obanda oloba ke te ayaki nde mwasi na nga te ezalaki mwasi ya buzz eza kutu famille nde bakangamaki na nga na bale eza nionso wana eza dejà kozala sans esprit donc heure oboyi nga olingaki nga na reseaux sociaux te heure oboyi nga oki oboya no nga pe calmement mais heure oboyi nga oki osangana na batu oyo bayina nga po o nuire nga o nuire musala na nga oyo ezo bokolela nga bana po yo moko oza no irresponsable nga nao bokola bana sikoyo heure yo okoti na boulot Mbala moko wana il faut nalakisa yo sikoyo que awa oye na terrain na nga nako rater yo te parce que soki oye na terrain na nga oye epa ba adversaire yo pe okomi adversaire. Nini nakoma mutu asila mutu ya ba 50 nzoka nga ti na dose bongo pona respect na yo parce que nao tala ke nakoki ovanda te nao kumisa ke naka marie djo moko boye ayebi ke te nao ti ozala na ye eloko te akumisa mobali ne tala kutu tosolola ye lobi tala tolalaki ne o comprendre nga sikoyo etant que maitresse Po na pia djo na nga respect na ndima mokili eloba ke osili. Toujours en Belgique, nous sommes là pour vous servir, nous ne sommes pas dormi, nous ne sommes pas venus bien sûr dormir, nous sommes venus bien sûr pour travailler. Alors, vous allez être surpris, je suis reçu bien sûr par euh, la star, hein, la star, euh, la baronne Karine Mokonzi, c'est elle bien sûr qui nous reçoit chez elle. Moi et toute la grande équipe, je vous rassure que je suis bien calé, bien, bien, bien entouré, bien sûr, par hein, cameraman mwana moke makoma mokolo Eugène Lutula. Merci beaucoup pour le travail et puis Bombastique également est là. Donc je suis très très bien calé du côté technique. Alors là où nous sommes, c'est le jardin de Karine Mokonzi, un jardin bien garni, bien que eza nanu na chantier hein, mais tovandi kaka tomela mwa eloko, tolia mwa eloko en même temps tomeka mpe ko servir bino comme d'habitude. C'est pour la première fois nayamba ye na poto. Donc ne zappez pas, restez branchés. Karine Mokonzi la baronne. Bonjour. Bonjour Franck Stemay. Bonjour na bato nyonso baolanda biso. Et na vie na ngai Jeune Lutula, wana vie na ngai Lingwala oyebi ti. Vie na ngai pe Bombasti, un grand merci na yo. Donc na profiter pe na occasion kosenga yo merci pona ndenge o honorer nga. Le plaisir est partagé. Malgre na parmi ba petites na yo mo preferer lelo nazala pe invitee donc ça me va droit au cœur parce que ata parmi ba emissions natalaka sikoyo lelo nga moko nao mitala. Waouh! Non mais quel plaisir, quel honneur. Nga kati otalaka te aloko otalaka Te esali te nga bien. natala nga moko nayebi nde pe ba ba potopoto elekanaka na plateau mais en veste ba potopoto moko style en fait. Waouh ça fait plaisir kobanda biloko te mais ebandeli boye malembe. Alors je sais que vous êtes branchés, vous êtes nombreux bien sûr à suivre cette émission face à Franck version Europe. Carine santé. Ouais santé ça va santé ça va part que mikolo boabi na ye mwa munene mais Dieu fait grâce ça va. Dieu fait grâce ouais. Henrietta la bébé elle... nationale le bébé national elle va la fille très, nationale très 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 bien wana star Star a bien mais bayebisi nga mikolo oyo nabimisa bimisa ye trop te yango wana baomona mwa ba video ne te mais aza bien. Ah ouais, aza bien, bien ouais. Non mais kala te là dans 2 mois 2 ans. Oh. Ouais, dans bientôt 2 2 mois. ans. Si si 2 Dans ans. 2 mois donc dans juillet. Abotama na juillet? Le 18 juillet. Le 18 juillet. Ouais. En tout cas, bon anniversaire de manière anticipée à toi, à le bébé national, la fille de tout le monde, Ouais. Henrietta Kikuli. La princesse de Jésus. Henrietta Kikuli, c'est ça? Henrietta, la princesse de Jésus. Henrietta, la princesse de Jésus ouais. Kikuli. Oh. Mais kombo na ye nani? Henrietta, la princesse de Jésus. Kombo ya mboka. La princesse de Jésus. Wana kombo ya mboka. Te mais ah biso na poto toka juste kaka na nom na prénom hein. Ah. Ya botama oti. Si si ah bon. D'accord. Tu as adopté encore ndenge wana la princesse de Jésus. Clin d'œil spécial à toi. Alors, Karine? Ozala la baronne Carine Mokonzi depuis Kinshasa. Yo moko soki ozotala Carine Mokonzi na Carine ya Kinshasa na Carine Mokonzi ya poto, différence eza? Différence ya makasi. Na niveau nini? Différence ya makasi parce que, Frank, poto yaka poto. Toki oboya te, biso toya bana Afrique, tobotami kuna, tokoli kuna, mais différence eza déjà ya makasi. So nayebi te na côté mosala to côté mosala, toyembi mpe na mosala. Te, côté mosala normal eza deuxième partie. Voilà, côté mosala, différence ya makasi parce que awa toka na difficulté ya baémission. Différence eza déjà mpo obima, obengisa ta vie na nga lutula ya azwa bilili. En tout cas na poche bongama, par jour il faut olibérer so mokie 300. Sikoyo so deya par jour olibérer 300, mo calculer par mois. Parce que mare aza, bapetits baza, yo akobima na ntongo ta ya filme oyo, expliquer, tozela fin du mois oyo invita futi te. Donc à part wana déjà monteur, il faut solisa yo moko, transport na yo, kolata na yo, parce que na émission obandela elamba te. Donc eya baréalité moko oyo to mosusu bato mingi na Afrique akoba e banda kenda mpo takota ndako, bayeba te baréalité oyo ezalaka awa na poto. Na kini tofutaka bato, même opie caméraman na fin ya mois, opesi ye 100 $. Mpo na ye mpe ekoki tous les jours opiaki ete mosuka mwa bon, ba 200, bon, ba 200 francs congolais, mpo bato bakokanisa dollar, ba 200 francs congolais ya transport. Nayebi te, 200 francs, 200 francs te, ba 2000. Ba 2000 francs. Bon, nalongwa mpe kala, comprendre nga, voilà. Lelo siko ba 2000 francs wana mpe ekoma yango sote, ekoma fo pesa ba 10 000, ba 15 000. Ah, voilà, omoni. Emata. Ah, siko donc, ah, siko déjà omona mpona émission moko, Frank, na ndenge mabe te, so olobi mpenza akende se concentrer, soki odépense moke 500 mpona émission moko, bato bamona qualité ya bien, montage ya bien, makambo nyonso, 500. Siko papa yebisanga, soki nasali 4 émissions, 2000. Même soki nabi nakita ata 4 émissions, 1500, nga mona okotisa combien? Donc yango moni bato bakende na bango nzela mokuse. Tokata kende, aza na nga na ndako, natie telefone na nga, wifi na nga, na niati kaka wana. Na fin du mois YouTube alibere nga. Mais bandeko ya Paris bazosala quand même, bana bastudio, baza na bacaméraman, bana bamonteur, bazosala ndeni? Si, bandeko ya Paris yango nayebisi yo, bandeko ya Paris eza baza na baolongwa ndako oye plateau. Mais biso c'est différent parce que naa na bana, naa na bana déjà. Mpo nazwa moto atikela nga bana ah, po toya lokwa kini te, même ata leki na nga moko propre, faut nasolise parce que ata nasolise ayebi yakaki nga na rendez-vous. Rendez-vous wana eza important. Donc na se retrouve, naza na invité, nga moko mpe na libre, mais naa na moto atikela bana te. Parce que bandeko na biso ya Paris peut-être baza na bato atikela bana. Donc earrivaka nango mpe sœur na Marlène Kasanga na bana, mais namonaki chaque fois asalaka toujours baémission. Donc eza likambo ya kosorganiser, mais nakosi te, na poto ça coûte que na kini. Eza parmi biloko esalaka ke omoni ke mtando travailler trop na kini, makomi akati. Mais nakoloba bato na baencouragement, bato na koinformer, je crois annonce mbala liboso nalobi epano, bientôt naobanda émission na plateau. Donc aire nabi, c'est pour bientôt, un mois kuta ebele. Oh. Non, ah, Belgique to na ndenge ya Paris? Bon, surprise. Surprise. Maintenant besa biso déjà, tozana tozela yo, toyeba adresse nini tozelela yo. Frank, okoka surprise te. Nga ninga buka lolamba lelo. Buka lolamba lelo na Paris. Na Paris. Non, ya Paris mpo kuna ya lokola komba na cage. Omoni soki oza yo moko, okoki bando se sentir ke nga nde naboyema nyonso naosala, c'est bon. Mais soki eza komba na cage, yo moko oyeba deyake, faut nasala yango bien mpo ya yalekanga te, mpo mwana ma yalekanga te. Soki natali ke kuna lokola yaka deya terrain, babakali, batutu, bamige, donc presque tout le monde bajas kavulu na bi bon na oya na wana. Oya wana. Alors est ce que os'organiser mpona likambo etali bana? Parce que likambo oyo ezobloquer plus, tocomprendre eza bana, ozotenir plus na entretien ya bana, kozwa soin ya bana, tout ça. Ntango ozokende obanda mosala na Paris awa, bana botika mpa nani? Bon, avantage eza que baémission eza direct te. Baémission eza totourne, tomonte, et puis tolekisi. Donc naa na capacité, soki naa na Paris même pour 3 jours, naa na capacité par jour nasali 5 émissions. Soki nasali 3 jours, nakosala mwa 12 émissions, 15 émissions oyo ke etikali eleka mbala moko te. Voilà, heure tokokotisa moko moko, naozwa temps. Et soki fo nakende, nasali mpe programme na nga. Bon, nga azalaka na mama awa ti naa na koko awa, nga mpenza famille ya mama, presque tout le monde. Donc na s'organiser, même na sœur na nga Raïssa, petite sœur na nga, même na mama leki, même na mama na nga modo, na oluka na s'organiser même pour 3 jours. Donc yango nde ebanda osala que na tournaka mingi parce que eza Direct te. Ah ouais, je crois que c'est un message moko bien, eza bonne nouvelle. Mpona bato oyo balingaka yo, c'est une bonne chose. Karine Mokonzi, fille oyo abangaka te, fille ya vitesse, fille à temps. Donc osololi na 11 heures juste, 11 heures 2 minutes, elle est là avec toi et puis okosentir mpenza. Mais aujourd'hui, on sent comme si ozwa moke barecul. Eza kipoto, eza âge, eza kobota, eza baconseil ya bato? Qu'est-ce qui a fait qu'en sorte na bachaleur oyo ozalaki nango avant odose? Bon, tokoki oloba ya liboso na koloba eza mpe kipoto ka nde na biso. Poto ya lokwa Afrique te, parce que ere oye poto, il faut barendez-vous. Ere oye poto, il faut ozala na adresse. Ere oye poto, il faut ozala en ordre. Donc nyonso wana eza en un clin d'œil. Tolali, olamuki, okeka rendez-vous moko te, eya mpe barendez-vous elandana. Oyo esengaki okomi tellement occupé que esalaki bato baomona esu te nde banda omona chaque jour. Moyen mpona koexpliquer bato te ke lelo na ntongo nakendaki boye, na poko na kokende boye te. Donc eza na poto. Et deuxièmement, naoki oloba neti nga ezalaki mpe libala, parce que na divorça déjà. Nga baboyanga, nayebi te soki na kini kuna ekomela bino. Ekomako, oh. Kaka mokolo ntango ere baboyi wana, toyeba déjà baboyi yo. Ah, voilà. Eza na baTikTok, ezalaki mpe Voilà. partout. Mokonzi baboyi ye, ekuta komolela, abimaka suta, kota ndako. Kolela wana nde bakosi moto Ah, aboya. Bakosi te. Olela ndeni déjà ntina alelaka. Mais sikoyo nini baboyelaki yo, Bon, alors que wana- bato nyonso basepelaki obala? Merci. Ozalaki na basoutien na biso tu, namona bandeko ebele base déplaçaki de partout. Si, Suisse. si, si. D'ailleurs, mama nanga motema, merci ko la première dame de Lausanne, nayaki na papa. Oh, merci ko bientôt na oya ti. Ah ouais. Bientôt naza na Suisse. Donc question wana, nayebi ke ozwi yango na réponse oyo na ndoluka na répondre malgré na 6 te. Vas-y. Omoni na kobala, tu te dis que je me disais biloko na ndo osala, nazwa mpe baproblème ebele, même na famille, même mpe na baentourage. Oyebi ka mo nde toswana bongo, ya mpe kosambwisa bafamille. Et puis natalaki, ah, famille, bato baye kobalanga, naoki okotisa bango na mambo te. Donc eza mpe parmi biloko esalaki na reculer. Donc nakomi, naoki ovanda boye, bayesi nga frère stema ya keno likolo, ndenge na répondre mpe na tele na bi te. Soki na répondre Frank Stema, ere oya okota mutu na na ye, ere okotisa ye, koko supporte nga, mais peut-être famille na ye esupporte yango te. Très bien. Alors po tokóma wana te, nde moto amayele amonaka mosika. Eya mpe parmi biloko bato bakóma ye peyake, ah, ye ata olobi aoya te, akoka esu koloba te, akóma kobanga, aye akota ndako te. Eza baengagement oyo nazwaki, ifaki na respecte yango. Voilà. Alors nini esalaki baboya yo, Karine Mokonzi? Libala na yo, bafille ebele bazalaki nango, bandeko ebele bazalaki nango vraiment d'accord, bazalaki esingo, ah, Karine abala, souci na biso ezalaki mwana mwasi oyo abala, oza na baatu nyonso comme mwasi ya libala. Mais bizarrement, bamosusu mpe balobaki, ah, bosepela abala, c'est bien, mais est ce akowumela nde na libala yango? Sikoyo ndire bato banda kodouter na yo, bazwi mwa moke raison. Pesa biso raison esalaki yo boya to babengani na libala. Raison eza kaka mpo mobali ya sans esprit, hein. Ah, quand même. Frank. Quand même, Karine, quand même. Frank, oyebi kuma mbo nalinga olobela ngo te, eza Mais juste mpo na respect. Okota na musique, question hein, na opose na na yo. question. Nazo obligé en fait. Nazo obligé à répondre. Donc c'est juste mpo mobali ya sans esprit, parce que Frank, oza marié, napesi madame no mbote place olandanga. Je ne crois pas que yo mpo olinga petit chéri libanda, il faut wanga na mère. Je ne crois pas que yo mpo okoma ata mosusu na mwa de makango libanda, yo mpo bango balinga yo mpe yo, il faut bando olobaki te ayaki nde mwasi na nga te, ezalaki mwasi ya base, eza kutu famille nde bakangamaki na nga na bale. Nyonso wana eyebi kozala sans esprit. Mpo nga nayebi jo ya jo, nga nayebi mibali apeya na basi 4 légitime, bato nyonso bayebi, ma olinga mpe 5e epo moni mpe epo olinga, oyebi soki nga nde naboye, nasepeli no menaka na basi na 4, nga nde naboye na bana na nga 11. Donc yo na olinga ozala 5e, obotela nga 12e mwana. Omoni mpe mwasi ayebi mpe ke moto nalingi, donc so alali na nga te, alala pas première, deuxième, troisième, quatrième, mais aondima. Donc sikoyo so okomi ntina niveau ke mobali mo abali yo mpo alala makangu na ye. Mapidere. Mpo bamakangu bayebaka biso. Babima na makangu, to Voilà. tokoma bongo, ouais. Voilà, mpo bamakangu nde bayebaka biso, bamare bango balelaka na kombo na biso. So asengi yo 100 euro, opesi ye te, ah, opimeli ngai. So ezalaki mwasi na ndako, mbele opie ye. Il faut aluka sikoyo etanke jo lokwa aza sans esprit, alakisa soki te. Napimeli yo te, naa nango te. Même mwasi ya ndako na oko. D'ailleurs ye kutu abandi oboma. Est ce que ozoboma? Les murs ont des oreilles. Nani akomisaka makambo wana nyonso? Ye azoboma kuna mpo makangu, makangu wana contact na yo te. Makambo na yo oyebango ndeni? Mais Frank Sema, il faut yeba ke omoni, secret ezalaka so eza eyomo. So déjà yo oza na secret, obi bona betela Karine, yebaki nga mpe naa na mwa Marise, nga mpe naa na mwa soleil levant, naa mpe na Nafisa na oyo naloba mpe nabetela na biso mpe yo mpe bomba. Mais e ye mpa kobomba te, ye mpa kozala na motu toka nga mo lisusu na obosana. Nayebisi so Henriette Kajinga nde bongo secret bimaka ti e se retrouve ezongeli yo. Frank oba oh, mais nayebisi ye kaka Karine nga ba te, nayebisi motu te, mais ekomi na palais ndeni. Donc ça veut dire nga nabeteli Henriette, peut-être na oswani ye na main libre, moto ya pembeni ayebi mare akomisa te. Na miniti oyo Frank asala ye boyeboye na Belgique, Karine abeteli ye kutu ser na Henriette kutu nga nazalaki wana. Omoi nde makambo ekendaka maki. Donc yaya Frank, makambo nyonso tosalaka na mokili ebom, ata osali sante ezoyebana te, ekoyi un jour ekoyebanaka kaka. Donc eya na eloko moko te etikala ya obatama. Donc eza makambo oyo bandaki kosalama même na privé, na bandaki kogérer, parce que je me disais que biso nyonso toabata baerreur. Malgré nga baerreur na nga eyaka na boulot na nga. Mais nga mpenza sans boulot, en tout cas na Nzambe likolo ayebi ke preuve oyo na ndako ya libala sololaki te. Nga mpenza na bloka bato tout. Donc motu nyonso nayebi kaka oyo lisolo ezala na baprêtre tout oyo nayebi ke bavie na biso azala soki apie mbongo ya libanga na suka ifo asolola mpo na respect ya jo na nga. Nayaki obligé oboma. Sikoyo jo tellement sans esprit, aotalaki oh e nalingi ya Karine, ayaki na mwa ba 1000 euro na ye, ba 500. Monzeba nde toza na ye, akomaka moto ya ba 50, aoyeba te ke ba 950 wana eya batonto wana tobwakaka oyo basolisaka biso ere mpo osoliso oyo ifa nyata. Ye sikoyo ayebi yango te, ye akomi otyaka ke ah, on dirait wana mosusu ye wana ba 1200. Karine akoma moto asila moto ya ba 50. Nzoka nga ntina dose bongo mpo na respect na yo, parce que naotalake na oke ovanda te, naokumisake naka marie jo moko boyebi ke te naoti ozala na ye eloo te, akomisa mbali na etala kutu tosolola elobi tala tolalaki ne ocomprendre. Très bien. Nga soki etant que maîtresse, mpo napia jo na nga respect, na ndima mokili elobaki osili, obeteli, okwei, parce que cope nasalaka yango oyo e na cope oyo sur 100 togagnaka 75 na bamabanga, barelation, bapromotion, bapub. Mwa 250 nde esalaka to mosusu YouTube ofuta, mais une grande partie ezalaka na maboko ya bato. Na relation, siko soki eza bato oyo to mosusu nayebi ke moto wana asi asolola. Siko étant que femme mariée, nga moko conscience na nga ti nabeti mbamo machine ke te, ye kutu vomi kuna suicide te. Natole kutu te. Ah, siko jo ayebi wana te. Yango nayebisi yo ke en gros mpona ke mosika te, sans esprit du monde entier. Mais sikoyo, donc si on comprend bien, yo moto oboyaki ntango apprendre ke mobali ya bakota akendaka awanganako nde ozwa décision libala ekufa. Si Bon. on peut comprendre. Nde étant que chrétien, nazwa décision mille et une fois, mais Dieu merci mpona mama na nga azalaki toujours là koyebisa nga ke te, Bible elobi que votre oui soit oui, que votre non soit non. Soit non. Très bien. Olobaki oui pour le meilleur et pour le pire. Bapire yango okovanda na libala. Navandaki en tout cas. Tala kaka sikoyo se retrouve sikoyo kobota liboso nayebi na kobota, otalaka yango epa bato, oyokaka sikoyo réalité na, donc yo moko ozopratique na minute wana sikoyo na baproblème. Vu que mama na nga mpe moto ayambisanga Yesu, nayaki obligé ya oyoka ye. Navandaki na baproblème tout le temps, kobenga belle famille, kosamba tout le temps, rapport tout le temps. Dieu merci kaka nde Nzambe atikaka bana na ye te. Nakokaki koboma libala te. Ye moko moko mwa alali adécider ke te, ya ndeni esili, nalingi isu te. Donc mpo na nga eyaki lokola Nzambe aokai baprière na nga, parce que bato oyo bamona ye nga na mariage oyo bando ozala na nga na oyo baomona nga lelo, je crois moto nyonso olobaki ah, soki mpenza libala yaka nde oyo obalaki wana, seke tovandi boye. Mpo Frank, omoni moto aza na baproblème, ata so alobi te, même elongi Elakisaka. Elakisaka te. On dirait ye ça ne va pas. Yango elongi ebandaki kofunda. Mais mateyi oyo bayebisi yangaki te, ndenge babali oyo bemambo ya libala ebimaka te. Ti lelo mpe obomba na yo. Na bomba oyo bamona na ya naloba wana te, naya koloba te, naya korépondre, parce que soki olingi nga, Frank, ere oboyi nga, olingi nga na réseaux sociaux te. Non. Ere oboyi nga, oki oboya nonga mpe calmement, mais ere oboyi nga, oki osangana na bato oyo bayina nga mpo onuire nga, onuire mosala na nga oyo ezobokoyela nga bana, mpo yo moko oza no irresponsable. Nga na oboka bana siko ere yo okoti na boulot. Mbala moko wana, il faut nalakisa sikoyo ke awa oye na terrain na nga, na orater yo te, parce que so oye na terrain na nga, oye pa baadversaire, yo mpo komi adversaire, donc olati deya mayo na bango, donc nakotikela ballon te. Donc ere nazwi ballon, faut nalakisa oke na ya Junior Kabanango, coach meilleur buteur ya mboka taya. Nde omoni ke esalaki na réseaux sociaux te, Karine aye na dossier na ye te, mpo ye moko déjà akomaki kopesa matière. Mpo Frank, tokoki ovanda te, masolo oyo ngai na tosololaki avant caméra efungwama, nayoka yango epa motu. Donc soki deya nayoki makambo wana epa motu, conscience na ngai ebiki ya solo, nayebi mbamo eza Frank. Donc yo mpe so oyoki yango, oloba mbamo Karine, mpo avant tosala émission, totongaki, tosekaki, voilà. Donc ekomi ya makambo nayebiki ya biso embale eya na réseaux sociaux. Talaka ere na bi, napesa exemple moko. Tokenda mpe na mobali epa oncle na ye, mo azala na Belgique kaka, nde ezalaka makambo ya couple. Oncle abengisi bino, bosolola belle famille. Tokomi mpe, tolie, tosololi makambo nyonso lokola mpe nayaki na bana. Bon, heure eleki, bofaze na bino awa. Oh, tofaza epa oncle, eleki 2 jours, namoni mbama ofima na réseaux sociaux: "Eh, Karini, yo star mobimba, olala ekuta epa noko ya mobali." Oh, nga noko ya mobali, beau-père na nga ti. Ye mabe te, ata komi kuna libela. Mais nga sikoyo, ere moto aye koloba ngo, ye alobi na ndenge asopanga. Ok, nga nayebi ke nga bapeselanga mbongo, babalanga. Donc et puis na se retrouve na belle famille na nga. Mais question na ngai etunani kaka ke likambo longwa na belle famille et se retrouve na réseaux sociaux ndeni, et puis epa bato oyo toyokanaka te. Donc na comprendre ke te, on dirait ekomi na eloko moko ezobimisa. Après sikoyo koya kovanda ndenge likambo nyonso sukasuka ebimaka, naye kocomprendre ke ye moko le muntu nde azalaki sikoyo mpo apesa makango ne matière, alakisa eke nalingi yo, tala kutu boye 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 boye, nayaki nanga kutu, yo ozoloba naa na mbongo te, tala kutu nafutaki hotel te, ti tozalaki ne wana, tolelaki epa oncle ti omoi nde ye apeseli e ye apeseli bongo. Sikoyo makangu ne amemeli mpe bamaster na ye nde kutu eza nalingaki te. Bafuta ndenge akende Belgique, bafuta na bango tel te, balalaki epa noko mobali, kombo noko boye, tan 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 tan, réseaux sociaux. Oh, yo solo na Karine te, oyebi te, beta ye boye, beta ye boye. Donc biloko neti ya bongo ekoma oya oyo to mosusu. Nga mpo na nga ezala honneur, parce que babalaki nga, ere na okende mpe nake epa belle famille mpe naolala na honneur nyonso. Na ndenge lelo na divorce, nazalaka fier parce que naza parmi bafier réseaux sociaux oyo naboti bâtard te. En fait, naboti mpe ya mwana moko légitime ke babalaka mama na bango. Après ndenge Nzambe, bon, mambo mosusu mpe ezalaka Nzambe te, mambo mosusu eyaka biso moko. Voilà ndenge ye mpe adesidaki, alembi nga, nakomisaka ya Nzambe, Dieu merci. C'est une expérience, hein, kokota ndako ya libala, babala yo, bapesi mbongo, eza expérience. Mais ndenge nini ocomprena libala? Expérience nini ozwa na en étant femme mariée? En étant femme mariée, libala eza bénédiction, eya lokola so ozwi mwana, mwana alipamboli. Mais il faut kutana sikoyo na moto ya bien oyo mpe ayebi, parce que namonaka bato mingi balobaka kaka Bible elobi: "Celui qui trouve une femme trouve le bonheur." Mais bayebaka te ke oyo mpe akutani mpe na mobali ya malamu, akutani mpe bonheur, parce que so okutani mpe na mobali moko neti nga azokutana ye na sans esprit, en fait akoka kosoutenir nga même pas na mosala na nga, akoka mpo comprendre te ke ti mare adose boye mpo akangikangi madusu mpo na respecte nga. En fait, mpo biloko mosusu balobaka te, systema biloko mosusu automatique. Soki te na mobali oyo aza maître ana esprit, ocomprendre deya ke ah, on dirait lisolo musicien moko boye, ah, mare atanga lisu te, ocomprendre ah, c'est que peut-être bazala na lisolo na bango avanga, po ye moko tozala na ye, ayebi to mosusu sel musicien na ndo apase ye na telefone, asola na ye, mais okoloba bade Ferre Gola, Fabregas. Oui, bando aswana ye na telefone ya ke doléance mpe mamu na nga, apesi mpe rapport. Surtout Fabre kutu, ah, mokonzi ya réconciliation. Donc ye ayaki makasi, ye mpenza ozolo mpenza 40 minutes ya conseil, ya explication. Donc mpo na olobaki, mais nayebani na bamisi ebele ti mpo nini nando abenga mpe bango nyonso te to na passé bapasteur Mike Kalambai, bando osamba libala keyindi boye mpenza, batomboli telefone, voilà, atie mpe kimia mpe ekoti. Donc elakisi juste que libala yakaka mwasi ya malamu te na mobali ya malamu eza important. Fallait obala ti. Nga? Ye esimbaki te. Te, makambo wana, on dirait Akim Prince de Lausanne sikoyo moto akomi odécide. Ah. Patron basapeurs, ye moto akomi apesi odécide. Mbote wana motu na nga Akim Si, si, Prince si. de Lausanne. Abi na concert ya le 15 oyo, ye moto aolatisa Ya Ferre Gola. Eh. Ok. Abi Karine, faut comme avant tokoti magasin, soki mpo olingi tchatche, soki olingi nini, tozosomba en direct. Eh, explication te, facture mamutu oyo eyaki Donc Akim azwi charge. Bobongisa? Akim, oh, même so wana makambo na ngai. Est ce que bobongisa? C'est la question. Akim Prince Mataki ekitaki, toyebi bahistoire nyonso wana. Te, bango ba bavieux na nga bayebi ke petit na bango, nga nakoka moto achauffe nga trop te, mpo nga monaka deya moto. Nga so ochauffe nga trop, en tout cas na luka na se na mibimisa, eza mabe. Akim Prince de Lausanne naka na barespect ebele mpo na ye. A parmi bato basoutenir nga na carrière na nga. Soki na okoso te, Frank, nazala vérité na moto liboso akabelanga chemise ya Versace original. Na vie? Na vie. Oyebi chemise ya Versace, basere na nga ba Gisele Zinda na pie mbote, baya ni Dembo, baya ni Ngangwele, ba Bernadette Masengo, Muya ya Tabu Fatu, bapesa yanga bachemise. Oyebi nde ezalaka ye mo nanu ya ye alati ere akiti kini ya ya Tabu concert. Ah, petit nanga chauffé parce que Akim Prince de Lausanne, mbala liboso chemise nde mo asombaki ya kolata malongoli boye nde tosala clip ya Mado. Akim Prince de Lausanne moto apesa biso bapolo moko tolata ya Givenchy ya Dembwa. Ere ana sikoyo na kini toyebi na biso makambo bagriffe te, mais ere ana de ye ayaka kini aosolisa biso bongo, omoni. Donc mpona koloba ke baa bato moko tokoki obunga na maloba, mais conscience, okoki okosa bato, mais conscience no mo eyebaki ete ye baje te. Mais Karine, oza facette mosusu olakisi biso ya reconnaissance, hein? Parce que mingi balobaki Karine azala reconnaissante te, bokozala bien na lelo na ntongo, lobi baluki na ye, tout ça. Mais là, ntango ozoloba boye, c'est notre Karine qu'on découvre maintenant là. Mais Frank Stemai, bato balobaka bongo ya bato batalaka nga na TV, bato bazalaka nanga mosika. Déjà yo moko oki ozala témoin, Frank Stemai, oza parmi bavieux na ngai ya lelo te. Nayebi te soki esi arriva na manka o Non. Ntango mosusu na réseau sociaux nakoki oke eloko moko na beti par rapport nakotisa mo eloko na fin du mois, mais na vie normale, oyebi ke même so likambo so obenga Karine, oyebi deya ke place naza na okauka eza te ke obeta nga okanga te, eza na otala place towuti. Nayebi Frank Stema eza nani mpo na nga. Donc c'est juste ça, naza mutu ere nayebi soki ke naa na famille, donc ça veut dire ke naa na mama, naa na bayaya, frère na nga Gi Mokonzi. Oyebisanga te ke place na oganga ya na nga so akoti nga na ocontinue oganga te, mais to wana yagi to mosusu presque molai moko, mais na conscience na nga nayebi ke naoki omeka kutu te. Donc wana eza en fait bato bakokaka kosangisa vie privée na vie professionnelle te. Na vie professionnelle lelo, naoki ofungola parenthèse, bato oyo botala nga, même oyo bolinga nga, il faut boyeba ke mode de vie oyo navivaka na réseaux sociaux, en fait na réseaux sociaux na mikomisa lokola motu moko kaka na antibal, nakufaka te, or ke na vie normale naza humain. Très bien. Naoka mpe pasi, naka mpe mpiaka, motema ekomaka mpe na suka. Mais na réseaux sociaux, mpo na kosala oyo nasalaka wana, bacréaka yango, c'est toute une vie en fait. C'est toute une vie. Yo moko ovandi ke okotisi esprit ke bale nyonso ekoye ekota te antibale. Donc en fait namenaka vie moko lokola na monstre, namenaka vie moko lokola naa na makanisi te. On dirait en fait eza juste eloko moko na créa esala mpe ke bato, parce que so moto akomi luka Karine, akoma respect soki naza esu Karine oyo bato bayebi te, eloko moko elongwa. Mais est ce que oyebi ke ememela baproblème mpe ebele, Karine Mokonzi? Bato ebele okanda olo bacomprena te, mais bilo mosusu bana: ah, Karine impoli, Karine une fille, je sais pas, on dirait azanga mutu, est ce que cette fille a été instruite? Beaucoup de choses autour de toi. Est ce que bapropos wana toloba sur yo, ça ne dérange pas? Te, ça ne me dérange pas, parce que nyonso wana nde esali naza Karine Mokonzi. Frank, Nzambe akokisaka motu te. Soki Nzambe akokisi, nakomi lokola oyo bato nyonso balukaka nazala wana, déjà seke ngai nde nakomi Nzambe, parce que motu nyonso oyo alinga nga, olinga nazala ata na faute moko te. Olinga Karine lataka kitoko, Karine se makiyaka bien, Karine zala na taya bien, Karine ekeyebaka to libumu, Karine salisa BBL, Karine zolo, salisa zolo. En fait ere seke nakomi Nzambe, or Nzambe asala tozala na baplace tosuka, mpo soki osuki, ocomprendre ke ngai nde nasuki aprêtre. Sikoyo totikeli ye. Donc il faut bayeba ke mélange wana ya ke impolitesse ya Karine, ya bashow ya Karine, yango nde esali nazala oyo naza lelo. Yango nde mpe esali ke malgré bongo, pourquoi babalenga? Malgré bongo, pourquoi nabota? Ça veut dire soki eza ke eza impossible moto azala bongo, eza anormal, oui, eki ocréele nga baproblème. Mais Frank, oyebisanga te ke ndenge yo Oya moto ya bapolémique te, ofingaka te, ochrétiaka te, ozangi baproblème non. Donc so ozangi problème na boulot, ozala problème na vie normale. Ntango mosusu mare mpe na pala koembrouiller yo. Donc ozalaka na place moko boye, okoma mayele esuki. Donc mpona kolobaki problème, nga na tia même mpa na motu ke bapolémique na ngai elukelanga baproblème te, parce que grâce nango motu mosusu oyebi, soki nayebi yo mpo namonaka yo obambaka wera vert, yo na oyeba yo mpo na nde komona mingi na la samba, yo mba liboso na mono to nasepela na yo ndenge oyo animaka libala saisai. Neti nakutana ye na jogo mosusu, abi nga na lela fort ka nde namona oanime libala Trésor Mputu. Omoni na liboma na nga, Trésor Mputu ayebani na bajournaliste monde entier. Mais na niveau na ye, Trésor Mputu na brassard ya Mazembe ere yangi abala Gracia Mama Gaga. Mama Gaga. Ye moko avandi, ayebi bajournaliste nyonso, abi te petit na nga na honore, afutelanga avion, tolongwe Kini. Je me rappelle, toaka na, na Maeso Fabre, bavie na nga basele oscram mpe bazalaki bahéritier wata ke je sali. Donc tokita Lubumbashi, ebebi atikali taka naza la seule nasala nasalisa grâce ya interview na voile Gaga mpo na voile okóma wana te. Mais ngai na pose ye baquestion. Donc mpona koloba ke malgré wana nyonso, esengo nde ezalaki mutu wana loyenge wana Azala azala na kaka. Sale aya embrouiller, mamona mpe bato baveste bazalaki, bafille mpe Noela Madinga bazalaki mpe wana, mamona yaki Karine. Donc mpona kolobaki, en fait nga je me retrouve, na se retrouve na assiette na nga. Donc nde nazalaka boye, nga mo esalanga bien. Très bien. Ouais. Ti tosala émission boye, toza na ba Alain Dinamo, l'homme surprise agréable, bogati na poche wana sans bango na Belgique nakufi. Monsieur Alain Dinamo. Alain Dinamo. L'homme surprise agréable. L'homme aux surprises agréable. Bogart na poche. Eh! Wana kuna motu moko. Donc moi tobi mutu de aso aza Bogart, c'est mwa conseil. Wana Bogart nanu. Sikoyo ye ti na poche. Donc yango ye moko poche nini ezalaka mpo moto azala Bogart? Yango na obidi aso mutu ya Bogart okaka mwa fossette, mwa favori eke tout droit mwa C'est-à-dire que ventre plat. Eh! Deux fois ti. Lisusu. Merci. Obi baza na biso awa, toza na baspero sole, monsieur le président, toza na ba Alain Mwanda ayeli biso na madame na ye, toza na ba madame napesi Micheline. Madame mbote, Alain Mwanda. Alain je Mwanda aza na vous biso awa, mobala mandefa pembe. Toza mpe na ba Micheline Kuka. Ah, madame Micheline Kuka, toza na bango awa, bazo assiste biso. Ah, c'est esala biso gentil. Bien. Est ce que oyebi ke ntango TikTok avant bima, Karine Mokonzi oyela biso terme moko rando, lelo bakarinete babima ebele na TikTok, oya na eloko moko oyo lelo tokoloba, c'est-à-dire que obebisa na environnement, bien que mingi bakoma mpe contre yo moko, ezalaka mwa regret te? En fait Frank, so ozosala eloko, au contraire ozwi baphotocopie te, c'est que eza bien te. En fait nge esengo na nga lelo, Frank, ezalaka mpenza namoni moto aofinga nga, sikoyo namimoni kati na ye. Naolobaka lokwa yo Eh. na bageste. Nayebi so et puis yanga nde naleki bino, nga kutu nde numéro 1. En fait nde eza esengo na nga mpo Frank, tokoki okosa bato, tokokosa conscience te. Donc ti oyo ofinganga, même ti oyo oloba, ayebi ke ye avanda atalanga, ayebi mpe ke oyo naosala eyaki Karine Mokonzi. Et puis avantage ya mambo yango ezalaka, so omoni moto aye oloba bongo, donc na mobali nayebi ke Karine aleki bino, na mama abota na bayebi, bayebi ke te okoki ozala mokolo ya Karine na age, momoni kopo numéro 1 na bango, makambo na ye. Donc nga ça me fait plaisir lelo, à part TikTok, na baréseaux sociaux nyonso, soki naomona même bajeune fille, surtout un namona bato baoswana nabi To makambo na nga. Makambo na donc bayi donc terrain na nga. Au contraire, sikoyo elo elekela yango, omoni moto aye oswanisa nga. Ah, nobi, mais est ce que makambo osala oyeba? Bomoni mpenza moto aye te, Karine ya ndenge nini ya koloba nasukisa yo, nga nde naleki, nga nde nasali bon. Ere moko natalaka, nasekaka, mais nga ça me fait plaisir. Ah ouais. Esalaka ngai esengo parce que ngai malgré naya na système moko boye ya mwa motu likolo, mais en foot nga mpe naza fruit ya bayaya oyo nakutaki ke ntina koma na baniveau nasala na RTG yake, nakobose mpenza ke nayebi ke chaque dimanche nazala na retard te. Boye eza mpo natala ye mpe bayaya oyo baza ebele, baya Mami Lela, ba Hélène Kalema, donc baza vraiment ebele. So na natanga balora tendance. Henriette Kajinga, Noela Madinga kutu ya palais. Donc natalaki bato ebele oyo naoki wana, natangi na bana basi, mais ba mibali mpe bavie na nga, en tout cas badeblaison wanga, bason Marc Tabu oyo bahonora biso, bapapi Mboma, Willy Kayembe, vrai vrai kutu ye kutu nakomaka biro nde basérie moko mpo vie na nga. Willy Kayembe ayaki muta ya muta bolembu. Donc ye faut nga nayaki sikoyo mutu te te te, il faut nateka vie, natia ye na avendre. Bon, otia ye avendre. Série wana wawa. Donc mpo na olobaki, nga mpe naa na bato oyo nalanda e nga nabakisaki kaka eloko, parce que Frank r bando otala mpe bino naomonaki bosa yango trop sérieux, bosa yango na baprincipe, borespecte. Nga naki na mposa nayebana noki, parce que naotalaki natangeli yango te, nakobimela wapi? Mposo na mina ye na français, bobomanga so na bi naya na tout droit, nayebi te mokolo nini na osisa ifasik. Bon. Donc nayaki tellement pressé ke na mokuse, je me suis dit eloko nakoki osala, eloko nini basalaka te. Nataliki, ah, Frank Stemay banda bandaki émission, atangi kombo ya mare te. Seke lokwa ya bombi mare, nga soki kaka moto asalisi nga kaka baavanti kaka olobi kaka o Karine, omoni nga na ling na kuta osisi te, natio mbamo na page père. Sikoyo eloko mpe esala nayebana makasi na poto, sikoyo batanti nyonso so ejo nakiti Kini, baozele na page. Bayebi ke so kaka Ezala so ezala lokuta. Bayebi ke mwana wana ye abombaka te, omoni nde aza kuna naobenga mwana batelefone, yebaka soki obomba ya postaka. Donc heure wana mpenza ezalaki bongo, ezalaki kosalisa nonga bajete ko olinganga ata na ya na bolingo opia otenga mbamo na tie na page père mambu tosala. En fait esalaki ke elamusa mpe bajeune batianga ka noki mpona ah, mwana moko babimi kuna ya Kini, aza nzoto mike boye, kindumba, alingi omona mobali te. Donc autaki kozala kala mingi te na nani o tala mikolo akomi ye wana komotya, tala kutu mikolo. En fait esalaki lokola théâtre, bato bamona ngo lokola en fait ezalaki donc nandimaki quand même mpe nabebisa réputation na nga. Donc ça veut dire que na se privaki na eloko oyo nayebi ke réputation basomba te, mais nalobaki nalingi koyebana naa na choix te entre les deux, faki napona moko. Donc mpo na kolobaki neti lelo mambo bongo déjà cassette. Osasu te. Mais non, monaka motu moko omoni fi moko alali, alamuki, aye na mbali o nga mobali na nga slime boyeboye, naseki na nga, parce que oui, eza eloko oyo nga nakutaki te. Ngai na bato neti baoya nsima na ngai to na bato nyonso namonaka vraiment na ndenge mabe te, baoyo namonaka baye après nga, ndenge olobi neti TikTok eti obima lobi, namona elo ya sika te. Mais nga différence na ngai ezaki nakutaki bato tout droit, nga naya na mwa loyenge na nga et puis nazwi vie privée na nga nde nakomaki kobimisa liboso mpo nazala bato baremarke nga. En fait nde nayaki mwasi, nakomaki kobima trop kota mibali, nazala trop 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 trop. Et puis soki naobima na mobali même ya solo, nakolakisa na miso ya bato. Soki mpe ke eyindi, tokabwani, na obomba te. Donc en fait nalingai nalakisa bato eloko moko oyo namona bastar babombaka, bavedette mingi bayaka kaka aire baoseka, mais soki ekomi aire olela, bazongaka mwa nsima. En fait balingaka te bato ya bafaiblesse na bango. Mais ngai nasignaki kolakisa bato ke na mpiaka nga akomi kosenga mbongo na YouTube. Nakomi na niveau olakisa bato ke te mikolo oyo mobulu oka mpe bafan te a star e mami na biso totiele 20 20 50 50. Donc nakomi kolakisa bato baface omoi biloko tosalaka na WhatsApp ke ovie nanga Frank Sema ya nde nini engi nalongwa libere nga 100, tovandi na table na olinga bato bayeba te, mais eza biloko tosala yango na coulisse. Yo mpo ofina mwa loboko olekisi, mais nga soki nakomaki kosala yango devant caméra, en fait elamusi mpe bato mosusu bakomokamwa. Oh, donc oh, ndenge aza nazanga akoki kozanga mpe 20 $. Oh, seka nene eloko te, star yango asengaka sengaka na ye et puis bauti oboya ye, bauti omoi neti nde baboyi nga. Omoi soki nayaki motu mosusu oyo alobaki te baboyi nga te, ngami naboyaki ye mpo aza fojo te. Nga sikoyo na eda bato kolongola complexe wana, mpo nga te nayaki na obi na boyi mobali. Donc ye moto aboyaki nga. Donc soki moto amona yango ya eloko ya soni koseka, nga nayebi ke nakokokosa te, fona bavérité. Siko nde eloko namemela mpe bafane na nga vraiment mwa différence wana. Différence yango, c'est très bien. Ocréer eloko ezalaki te, opréféraki osacrifier même na réputation na yo mpona koyebana, c'est très bien. Je me rappelle bato baganga basilika ntango photo okota même na avant qu'on sœur Marie Misamu, puis à son âme, notre sœur, photo na ye na morgue te bima Karine tabimisi yango, alors que je me rappelle que ezalaki na bato ba morgue basalaki bon ba croque mort basalaki yango. Tout ça, est-ce que ezala eloko moko quand même? C'est vrai que oluka oyebana, mais nini babambela yo oyo osala te au-delà ya photo ya sœur Marie Misamu na ntango azalaki na morgue, ntango corps azalaki na morgue? Net air corps na morgue wana bakoselanga neti okuta libulu okotaka avant bakitisa corps. Te, wana nakotaka, nakotaka kutu, nasali na annonce na des annonces nene ya te wana nene ya moto afilme nga te. Biso toyaki na biso avant, toyebi kaki bato baoyebele. En fait oyebi mposa na ngai yakini. Place bato basukaka, nga naleka. Parce que eloko mpe elekeli nga, namoni, oh, mais bato baotya basima na libulu, baa bato normal. Et puis bango bayosala wana bula cope na bango. Bango nde baye wana, baa na cimetière te, bakoti na libulu te. Bango baotya bacarreaux, baotya nini. Parce que un a posé bango baquestion, babi: oh, biso bapie biso lar na biso, soki tosisi toke. Je me suis dit, bon, nde na batie mpe cercueil te, eza libulu normal, mpo bango baokɔta, baotya bacarreaux. Donc nga na kokota mpe nasali annonce na des annonces, oui, po ekomi libulu, ekomi cimetière, ere bakotisi cercueil. Mais ere déjà baotonga yango wana, nomona ba 5 à 6 garçon bazokita na bango na kati. Mosusu kuna kuta azofina bien kwanga. Mais biso toyebi ke cimetière, mais ya ye cimetière te, ya ye cope na ye, aya beta nsima, atanda carreau, aleka. Donc na mokuse nde epesa yanga mpe nga bi, oh, mais nga mpe nakosala des annonces en attendant koro eyaki no na nzela. Ndenge ezalaka mpe so eye, fo bateya nano. Ale nde nakɔtaki, nasali annonce na des annonces, bato bazwaki yango mabe. Mai nakoso te, Frank Stema, eloko wana ekutanga. Ah ouais? Ekutanga parce que esengaki bajeune. Yo oyebi mama cfmc, mama Olangi. Donc napesi bamama cfmc, bapapa centre Peniel nyonso mbote. JCC, l'onction est là. Donc mama na biso ayebisanga: yo oyebi kuna démon. Donc mama biso abi: non, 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 oyo ekomi esprit de mort, oyo ekomi sikoyo nde ozomilukela, oyo bazobenda o nde okufa. Donc esengaki des jeunes et des jeunes et des jeunes et à part façade oyo non nalakisa na bato te. Peut-être nalakisaki yango kaka na poto nde nayaki neti na Kini, bato bayebi mpe teke nasambelaka. Mais bato bavanda na ndako na nga bayebi ke chaque dimanche, même so na sisika émission adoration. Donc mpona koloba ke nazalaki obligé, baveillées nyonso, baretraite nyonso, nayaka na liputa, nalalaka na se na 17e, kolela Nzambe, so prière akomba kobenda molimo nabima na cimetière kote nalalaki nga na kokufa te, koboya. Donc ekutaki nga oyo bato bayebaki te, bato bamonaka keleka, me nga moko mpenza. Non, mais nous évoluons très bien, bien sûr, avec notre invité Karine Mokonzi, la baronne. Je pense que c'est monsieur Batobele, Salana Karine, le coq poto, trop. Je fais de tout mon mieux pour que nazoye. Mais Frank, neti eloko mona répondre te, otuni eloko no bakoselanga oyo nasala te, neti bakendaka ndumba wana, bakosela. Bakosela yo? Oui, ti bakontinue kokosa. Totangela yo mibali na misapi, totangela yo. Frank. Akitaki sasa mpo na yo, ozwi avion Air France, akiti mpo na Karine. Frank, il faut yeba mpe ke nga nayaki poto te. Je crois yo kutu oza na chance, ozoya ozonga. Donc eza mpasi mwasi moko boye ya poto aya akoso ke Frank ya ndeni yo tikala mpo na doki, parce que yo ozwi quand même expérience ya ovanda na poto, ovandi na Kini et puis osala aller retour. Biso toyaki na Kini, tozwi occasion osala aller retour te. Mobali aya, alingi yo, ayebi soki naa nanga marié te, naa na magie te, yaya na obenga nai natuna ya solo to lokuta. Mosusu akoya, ayebi soki nga toa na processus ya divorce, toa na séparation de corps, nde kutu eza kutu boye, nga kutu nalalaka na salon, ye alalaka na chambre. Soki obengi ye samedi, nga nano naya poto te, nayebi te ke samedi bato baka na ndako. Samedi ere aza na mare na palais, ayambi yo te, message ona na kayu. Bon, biso na Kini, yebi ke ti samedi tosalaka. Donc naa na motu te oyo na kobanda kotuna, mpo jamais na kobenga mama na biso to famille nanga ke bino kuna samedi. Déjà idée wana mpona yeba ke samedi poto bato basalaka te, eza waye. Donc en fait nazalaka mpe victime ya lokuta ya bato ya poto. Donc na wana sikoyo moto akosi yo bongo, yo mpo tie mayele bokomi obima mwasi ne alingi mobali nanga, ere okutani na basi ya bongo 2 3 oyo mpe baa mpe bavictime mibali mpe bango mpe mibali, yobi kaka mibali, voilà. Ekutani na mwa 3 4 mibali, esali bamoke te, ye alingaka mibali ya bato, ye azalaka ndumba, mobali nokuta pusana pembeni ete mpo ya kolimbisa te. Ok, nakoki oyeba nyonso. Simple victime. Mais Frank nanga, nayebi soki wana yaki nao na ye poto te, po yebisanga Frank nde naa na poto boye, nabengo samedi, oyebisangaki wana kayu seke kayu yango efo eza neti ya sœur nanga Consolate Chamba, un médecin. Voilà, samedi esengaka mpe ke heure moko moni. Donc ça, ça ba heure supplémentaire, hein? Voilà. Ça arrive aussi. Soit il faut ezala mpe neti Maxi Chamba, earrivaka mpe samedi. Oh, Maxi Chamba na pesi mbote, le basketteur. Voilà. Maxi Chamba. Et samedi baka na bamatch na bango. Donc ça veut dire que à part wana, nga nayebi ke samedi biso mpe kayu makasi na Kini, seke na poto bato babimaka mpe ntongo samedi, azongi pokwa, tout le monde. Nzoka nde eza samedi sikoyo ke ye na mare baa na palais, moya solano eza te. Mais yo moye mpo kanga lokuta eza te. Entre temps bokocontinue bongo, mare ere okoma remarquer mwa bamessage, okoma obwaka mbali mponga mpe nabombaka te. Mwa père akei, père azongi, ekomi sikoyo guerre. Sikoyo ye mpo naloba no vérité, ekendaka na ye. Ekomi guerre, ekomi kaka o te, tozalaka te, bazuwa pamba, tobota, tokabwana. Yo mokende likolo te, po oyebi ke bazalaka esu te. Nzoka ndeti okende likolo, ye pe koto azoya kokosa, ayebi bana wana bakini, so omemeli bango ba parfum basutukaka mabe. Ba petits wana, o comprendre? Donc en fait, bino nionso baosala bino boye po verite eza te, po lelo nde naa na poto okosa nga te. Est-ce que ozomona te eke neti mwa ndenge moko na yo na père Alifanto? Bon neti na nde nini? Na lisolo ka neti kaka ndenge bayo ya koso kuna po na ba mère ya kote oyo bayo ya koso na kin kasi ba sœur oyo pe kuna bao kosa bango po na yo te genre ye pe mutu ya ba zuwa pamba tosilana na biso ba nini ba nini yango olobaki kaka yo obengi père sans esprit alors que ba père wana basalaka po na ba mère na bango ya palais po na yo à l'epoque. Bon neti ba père wana nakoki koloba nini? Ba père wana serie wana eza en fait ye oya kini atalaka Carine Mokonzi na TV. Ayebi ke mère ayaka kote oyo donc mère azwa dejà avion te po aya komona makambo nao sala donc juste lokola na eya pe musika heure akokoma kuna ayebi ke bon Carine eza juste tango mosusu mua 3 mois moko boye naya na kini nazala na ye bon soki akoti pe na sentiment ya caillou ya ki star po nga defaut nanga nakomisa batu ba star pa pamba soki pe amemami na loyenge ya ki star ayaki pona 3 mois mbala moko eke ba 6 mois ekomi ba une annee ekomi pe ke ekomi obeba mais problème ezala nini wana problème ezala sikoyo que Heure azoloba ke bakabwana aopesa nga occasion te nga nayebi verite te heure nga nabengi mobali sans esprit eza ke na mwasi wana avandi atali mariage na TV parce que nga eza biloko oyo namona te mwasi avandi atali mariage pe na TV bomoni mutu azoya azopesa nayebi te explication yango nandoloba na munoko nini po bandimele nayebi te explication po soki na lingala to na français oko explique nga nini bo meme pas un an olata veste wana oti obala obina oloba nini po eloko moko oyo ekoka oboyele abotaka te oyo mokili mombe eyebi po bawake te mobali ya bato akovandela yo pe te obotele te raison oyo explique mokili ke ezala ata atrompaki nga parce que oui etant que mwasi Oyo nga nayebi mobali nde akoki o tromper oyo nga nayebi omoni ke nao lakisa yo mua ba preuve ke naa penza mobulu te eh donc mobali nde akoki o tromper moi j'ai pas droit eh nga droit na nga eza kaka mua koganga et puis heure na comprendre ba tromper nga nao manquer respect oyo eza normal Franck dejà heure yo ozo tromper nga nakoma ko manquer yo respect yo okomi okangama na nga naza impoli Oh mais ce que soit oyebi no makambo yango te parce que Franck na mwasi impoli na mwasi ya ndumba bayebisi yo Franck pona obala. Impoli. Oko prefere impoli parce que mwasi moto asimbaka ndaku. Vaut mieux azala impoli mais aza ya yo moko que azala poli yo oke boye ye pe ake boye ye pe ake gauche droite. Donc bref na mukuse reponse oyo heure nayebisaki yo sans esprit nalobaki sans esprit na sens que nga naza na poto ye pe aza na poto donc Toa kutu na makambo ku ya avion te yo moko oza oyebi eya ku makambo kaka neo tam tam azui nga mbala moko mais sikoyo po kaka o couche na mutu sentiment ya 2 3 minutes en fait moi j'adore en fait nakoma ko adore mibali oyo ba respectaka basi na bango nga kobala experience epesi nga yango wana nga kutu nakomi nde na boye po pia nalinga djo Dejà osa problème nde nini yango nayebi soki mobali na nga ki sans esprit omoni mobali olingi oyebi soki naka dejà na mwasi na nga nga nde na boye na marie na na bana nga soki 4 5 mais na lingi yo et de mobali alobi no bongo na elakisi oza na ba limite donc oko benga nga pe na minuit to 20 heures na yambi yo te elakisi dejà ke na na mère donc osa ba zuwa neti na homme marie obanda ke na yamba te yo moko oyebi dejà ke ah chérie excusez na niate téléphone par erreur nde esonaki po oyebi asi ayebisaki nga. Donc yango omoni nazongi ok ye azalaki sans esprit parce que nga ta mosusu nabengi yo oyamba nga te po oza na makangu po olakise kaka ke yo nde mutu nalingi entre temps po confiance eza lokola deja nabala ye tobota ata lobi lobi famille ekovanda libala ekufa te bomoni biloko oyo tosatandaka nango te yango nde eyaka po nde eye boye c'est chaud en fait. Merci beaucoup la baronne Carine Mokonzi. Nga na mutu moko na France wana na Paris alingako tellement trop. Ah ouais. Aza patron. Ah bon? Patron penza. Jeune mais patron. Kombo ne Luc Kolapa. Patron ya KLP distribution. Nick Kolapa. Luc. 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 Luc Kolapa. Kolapa. Luc Kulapa. Très bien. Je te salue Luc. Ah, Merci. Te maza fan na yo alingaka ce que tu fais, alingaka oh là là. Mode de vie na yo alingaka. Voilà donc tout de toi, en tout cas il aime. Et avec ça okuta na Karine Mokonzi pesela ngai ye mbote. Ah là là, merci. Kulapa un baron, na pesi ba mbote ebele esika otala biso na qu'il sera très content. Ouais. Na mbote opesi ye en tout cas merci beaucoup également à Flavie Panda. Garçon Shopping. Je n'oublie pas ici Jimmy Chimanga, porte de la chapelle. Merci à toi, mon frère. On est ensemble. Et puis le patron Djonga Okula, depuis Kinshasa, aza na tour na Kin. Merci beaucoup à toi. Tous ces amis-là qui nous aiment, boza tellement ebele, ça n'a jamais, alors jamais les patrons de Noisy-le-Sec, mon vieux. Hein, merci beaucoup à toi, bien sûr. Viens Jules Dikandona Mapo, mère na biso Mapo Finini. Et puis merci ko la première dame de Lausanne. La papa na biso de Belisha, parent riche, Andy Luawa, un enfant pas comme les autres. Le 20 et le 21, tozalaki biso nyonso na Paris mpona koassister na concert à Ferre Gola. Événement. Na ngai nazwa point de vue na yo. Opesi baconcert nyonso mibale na combien sur 10 note na yo en tout cas? Nyonso mibale? Nyonso otiongo mibale, sur le 10? 20 na le 20 Le na le 20. 21. 20. Sur combien? Sur 10. 20 sur 10? Ouais. Wow. Si napesi yango bongo, pourquoi? Parce que Ferre Gola abetaki déjà, moral eyaki bien te. Na temps normal, so azalaki esprit te, akoki mpe koannuler. Eya babiloko ezalaka botikali na mwa 2 3 jours, boki kaka o te, baannuler, bakosi bino loyo mo osala esalaki boye yango, parce que eya eloko oyo apréparé baspectacle, bapréparé bacri ya sika, bapréparé badanse. Ose retrouve sikoyo ke bato baobina, bato efo babwaka bacri wana, spectacle wana onga olakisa Mwana Kongo. mokili. Surtout nalela mwana Eh, Kongo. Sikoyo base retrouve ke bango nyonso baye te. Mais loko aza mobali ere, namonaki papa Herve mpe ayaki quand même. Donc ntinga moko mpe nalataki bachache, nayaki naoya kaka mpo naolobaki ah, nde baye te, est-ce que mais namoni ke ayembi ntina suka malgré tout. Na ebandeli eyaki mwa malili, mais lokola aza sheta ti kota suka, omoni abaki ke nayebi ke bino bagola boa bato ya tembe, tosilisa tembe olobi. Donc après air lobi eyaki, en fait il y a dimanche kutu nde sikoyo nde place eye sikoyo kopesa 20 sur 10, mpo ya dimanche sikoyo torécupéraki na samedi na dimanche. Donc na donc tobosani kutu ke orchestre etikali na Kini. Donc wana ya dimanche tomonaki mpe ayaki orchestre mombe ezalaki au grand complet. Ferre ayembi, abini Kofi. En fait spectacle basepelisi biso. En fait oyebi, nazongai na baimage ere toka na Kini, sikoyo totalaka bapapa oyemba, bazobeta, tomona batantine na Poto liboso. Sikoyo na se retrouve nga mpe na batantine wana, nabi enfin. Donc mpo na nga nakoki koloba ke lelo mpo na nga na oblige motu te. Ferre Gola na miziki na biso numéro 1 naturellement. Numéro 1 naturellement? Ouais, parce que ya na banuméro 1 ya makelele. Mpo azala numéro 1, fo bato baswana, bato babunda. Mpo azala numéro 1, fo bandolakisa biso te ye asalaki boye, alataki boye, tala kutu aza na disque de platine, tala. Donc eya banuméro 1 ya makelele. Banuméro 1 mosusu eza mpe ya batricherie, lokola kaka bato nde bazalaka wana, babeti mo eloko moko, babimisi libende moko. Sikoyo ye Ferre Gola a numéro 1 ya naturel. Donc alobaka te mpo papa Martyr yo ayaki na Kini oyo Ferre atondisaki na ndenge mabe te, plein wana. Nga Karine namonango rg balimwisa pelouse na ye, omona mpe r le roi de la forêt abeta kuna na, je me rappelle, deux personnes bakufa. Après bato tu babetaka Martyr na esanzama bongo te. Donc moto aye kozongisela biso yesu image wana, c'était Ferre Gola. Siko banda beta wana ti lelo alobaka te, asala émission te. Ferre Gola atikala osala spot te ke oboya natondisa Martyr te, alobaka kaka te. Golo abandi promo mba liboso, namona fan akoti studio mpo asoutenir leader na ye, fan abimisi nzembo. Ezalaka nango tout ça. Bon, nga na oloba nga liboso namonaki Ouais, justement. Martyr esili, tovanda, tolamuka, Ferre asala spot te mpo ayebisa biso ke ya ndeni le 20, le 21 tomonana na Adidas. Asala spot te. Lisolo ya Adidas ebima lokwa rumeur. Talaka biso tokoba kobenga nde balora mpo tovérifie est ce que ya solo. Yoka balobi parce que ebima lokwa rumeur, asala spot te. Golo bandi olata Adidas sans moto atinda ye. Ferre aolobaka te. Mundele ye moko avandi vertige niveau Adidas esombama, atuni me wana nani oyo te, musicien moko babengaka musicien local boye boye te, il faut tozwa face à Joe, totya na logo ti baoluka ye aye arépondre na invitation. Aolobaka te. So ezalaki bato mosusu bengaka biso ya ndeni bomwa nde na bonga mindele baluki ngai Adidas econtacte nga ye. Siko ti lelo aloba te, asigne yaya Adidas ya logo. Mundele ye moko atie elongi na ye te, azwa elongi na yo. Et puis mpona refaire amuta kanda apia bango kaka litoi moko, oyebi batiaka litoi nde mopanzi moko abi de te. Donc mpona koloba ke mundele ye moko abuleke te, eki osombamaka en ligne te, acréele biso magasin. Donc mundele ye moko aluki local, aluki ba vendeuse oyo ye moko afuta bango na fin du mois, boteka elongi ya Ferre. Papa, Ferre pe azoloba kaka te a expliquer biso. Concert ekomaka te, concert ekomi. Ferre abeti. Omoni nombre ya ba streaming? Ouais, 45 000 personnes en ligne. Ah, siko à part wana ba capture libanda salle tous les 2 jours, nga na miso na nga namoni mutu aye na 100 € aofina mbila ya mundele po akota concert. Mbila yebisi ye: "Monsieur, vous avez un problème, il y a pas de billet." De libanda plein, bato baomela bamanzanza masanga mpo baoyokela ndule na mosika. Siko omoni nyonso wana, Ferre Gola aolobaka te. Donc ça veut dire que biso moko tovandi, toyebi, oh, on dirait ye nde numéro 1, parce que nobi Frank, moto azalaka na mbongo alobaka te. Biso nde faut toyebaka ete dio omoi ndenge oyo toyebisanga ke moto ya mbongo, patron. Ouais. Kulapa. Ye te moto alobi. Donc ye olobi oyo omonaka. Namoni. Voilà. Donc nga sikoyo naloba oyo namonaka, parce que nga nayebi ba numéro 1 bango moko nde bayaka. Nga numéro 1 na nini oyo, na nini oyo. Sikoyo ye ti lelo aoloba te. Là, le 15. Ouais, le 15 juin. 45 000 streaming wana, nayebisi yo, eza ofele te. Donc mutu moko mpo atala 20 €, sikoyo multiplier par deux, akoti combien wana? Towana na cachet te, towana na mambo ya producteur te, toa mpe na mambo ya Adidas te, ke te wana masolo mosusu wana. Sikoyo ekomi oyo ya ye moko. Donc ça veut dire que kopa Ferre ya koyemba, aolia na koyemba mpe na miniti oyo, a seul musicien oyo soki azwi actualité mpo atikelo yango, a seul musicien lelo Ferre asalaka na actualité ba 6 mois. Parce que 6 mois na ye alobaka te, asala émission te, apesi mot d'ordre te. En fait, ana public moko boye lelo na oprofite oloba na Bagaulois na Bagauloise. En tout cas, nayebi te, nayebi te non, namona public oyo bazwaka je koleka bango te, baza actif. Donc en fait baactif kotaka en fait. Bagaulois. Oh, bango basakanaka te. Donc mpo mona mpe omona sikoyo okeye le 15 na Genève, yo omona ndenge Ferre kobuka salle wana. Et puis nazoconfirme lisusu, sikoyo orchestre kozala au grand complet. Oyo batikalaki bazwi bavisa? Oh, bazwi ti. Ah bon? Bavisa ezalaki juste kale mpona le 20 na le 21. Problème yangi nango te, problème yaki ya le 20 na le 21, mwana mai abeta te, parce que le 20, le 21 eleki. Nga mona biso so oza na poto, Frank Stemai, omona muzeki ndingi. Bon. Ozomona baguvele golo, ozomona bato tu. Ah, petit nanga guvele golo ayi fazala. Sikoyo Genève, sikoyo bato tu bakozala. Et puis papa Herve aoloba te, mais mpo kaka akomis ala te, mais biso kozala gaulois nayebi te. Yo koma gaulois quand? Nayebi sur. Otravaille na bamusicien nyonso. Yaya, naza moto ya bavertige, bocomprendre ngai, nakoka moto azala na succès te, ngai nazala bongo. Domi komisi gauloise na nini te? Papa Herve aza na studio nde toloba boye avant le 15, siko aoboka kaka générique moko mpo echauffe biso. Donc tochauffame mpo le 15 ndenge ekozala. Donc mpona koloba ke en fait nga bamusicien nyonso ya na ndenge mabe te, naza moto ya bamusicien nyonso. Frank Stemai, mabe moko ezalaka na biso Bacongolais, toyebaka te, et surtout ke na bato oyo bazalaka mpo nalingi Frank Stemai mingi. Soki Karine azoloba makambo ya nakoba peut-être ya Ken Piana, to Karine aloba makambo ya Saint Marc, mbala moko okoma ofinga Karine. Mais non, mais non. Faut otikela moto liberté d'expression et de pensée. Yaya, bango nyonso baa Bacongolais. Biso problème na biso eza drapeau ya mboka. Nga Karine, musicien na biso ya mboka Fally Ipupa abetaki na novembre le 25. Tomona osala promotion. Nasala promotion, mais ere nasali promotion, omona bato baokipe te. Mais ere na bandi osala efere, omoni e opesi position e soki ezalaki ya Fally onga osala te, soki ezalaki ya misie boye te. Eloko mosusu bato bayebaka te, nani Frank Semema nyonso yaka mbongo te, ya na biloko mosusu esengaka mbongo te. Surtout la considération. Voilà, neti babiloko baconsidération na tuti Frank Semai, nasengi excuse, barespect, bapardon, ba s'il vous plaît, s'il te plaît, eza mbongo te. Ya mpe na mposa ozala éduqué te, ya mpe biloko tozwa mpe na banzela ti na baeglise na bamasta. Mais ere nga moko oyebi elo moko papa Herve aloba na nga: "Frank Semai, na mosala biso tosalaka, yo yebi nga na moto akodekone ere mo nazalaka mpe na komokumisa leader mosusu mpe nayebi ke papa Herve osepela te." Mais promotion oyo nasali papa Herve le 20 na le 21, ayebisi nga bi: "Karine, Omoni so eske ona fâchelako na babêtises no osalaka avant. Omoni teke promotion osali nga na futi yo te, mais osali na motema moko. Mokili mombe ebenganga, motu nyonso otindela nga video na yo, baokanisa na futi yo. Ok, osali yango pourquoi? Donc soki naperdaka yo mpo ogafaka na ngai, nayeba te lelo na ngai nazala na trou, mpo moto asali promotion lokola yo aza te. Abi donc mpo omona ke des fois na vie il faut tosupportanaka. Des fois baleader na biso, mpo ye aza leader, bino nde faut bosupporte ye. Non, oza humain, biso mpe toya bahumain. Nde yo oza na bafaiblesse, biso mpe toka na bafaiblesse. Yo zwanga kaka nde Frank Sema azwanga Karim Mokonzi atv te, azwanga petit na ye. Donc soki na gafe, ayebi ke a petite sœur agafe, natike na azala mosika na nga, azonga. Mais lakisa teke te ndenge agafe bongo, babeta ye, baboma ye po te. Yaya, Yesu mwana Nzambe atika baantichrist baviva. Baantichrist basalaka bakope, esimbaka, babalaka, baopeye bakar, baonginda. Mais ce okolo mokili oyo, Yesu mwana Nzambe, bandimelaki te, baboya ye ntina suka. Mais ye mpe atalaka bango, batiki bango na mokili na bango. Siko combien de fois yo moto ya mokili oyo olingi bato nyonso, so yo olobi oui, biso nyonso toloba oui? Soki kaka moto alobi non là-bas, faux petit, bafina te. Eloko ya Nzambe eza, ozobeta biloko moko en passant, mais na biloko ya solo. Eza biloko bato baotala, bacomprendre te, mais bale concerné. Te, mais ça veut dire que côté biblique, hein, oza na mwa wana mwa eloko côté biblique. Nga mère. Namoni ke Bible eza. Omoni, franchement, jo biloko ya bongo, biloko mosusu esengaka patience. Peut-être nayebani na Frank Stemai, ça fait 20 ans, mais ntango mosusu na 21e année nde ntango mosusu nakosala Frank plaisir. Sikoyo soki na 10 ans nabungela ye Frank, Frank apatiente nga te, arrête, parce que lobi toyebaka te. Mpo nga napesaki Ferre, eyaki mbongo te, kaka natiki bana. Mais tala, banda 2020 si 2024 nakoma France te, nabimaka Belgique te, mpo talaka na balibala, bana, famille. Ok, France kolukani ba Hollande, mais ezalaki mpona mbala liboso nasala valise. Nasala valise kala, naosala valise, naobosana bosana bilo mosusu mpo nasala kala. Natiki mpe ya bana ke nobi nake kohonorer vie nanga, parce que na Bible elobi: "Dieu honore celui qui l'honore." Notalaka vie nanga ere nanga na baproblème, ayamba femme na mpasi, mais so ayambi yo, sepeli. Ere bato bayebi te ya coulisse. Sikoyo likambo ekomi boye, ekuti biso toza envie, il faut na défendre vie. Donc wana conseil na baleader mosusu, moto akoka na mokili azalaka te. Donc Ferre Gola, c'est un frère pour moi. Donc nakoma nayebi te sikoyo eloko ebomanga esu ndenge alobaka te. Merci beaucoup, Karine Mokonzi, la baronne, la baronne. Je pense que tous les Gaulois nabosani mpe te, kala te maestro Fabo. Tozokoma wana na question na bombeli yo mpona baévénement oyo ya koya après le 15 juin 2024. Donc dans un mois awa, boyeba quand même que bagaulois na bagauloise, rendez-vous eza pris et babillet ekomi au moins na 80. Si, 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 ba VIP esi esili. Prenez, prenez, prenez. VIP esili ya Suisse. Risque eza bato mosusu barater. Yango nalobi, Ferre assistaka ngai ya sans caméra. Ferre etaka na bi andosola même ti na motu nayaki na ye, mais bato nyonso babi ke Ferre ayambaka telefone te. Mais nga soki nakomeli ye, soki Ferre arépondre nga te, seka aza na podium to aza na studio to aza place moko. Mais dès que aomona, omoni ye en ligne, automatiquement nga papa Herve akomi poto, message ya liboso nakomeli papa Herve: nga nazwa basa batya bajournaliste te, nazwa batya bato nyonso te. Omoni nga, il faut place oyo kobanda kolia, omoni place oyo kobanda kos'échanger, omoni place nde ngai il faut nakota mbamo. Yaya, même pas une minute, ayebisi nga naosala effort na satisfaire yo. Eleki 2 jours, ayebisi nga bi nasoli na producteur, donc servir no batch ya prise, donc ya staff asuka naya na liste boye. Toyaki na bajournaliste, bato ebele, tokómi na mpe na bokomba bajournaliste, kombo na ngai eza wana te, kombo na ngai ebimiso na liste ya staff. En fait, yebisanga honneur abongo place nazalaki, nayaki na kiti te, nayaki mpe ya telema. Momoni considération wana kaka ke ayebi ke te nde pesi nanga sengi boye na honore ye, esalanga bien. Taka mami lela, namona esere nanga kuna molongo, vie nanga Jas Kavulu kuna, na otala bato nyonso kuna mosika. Nga sikoyo na staff na vimbani na mutu nanga Ndombo Lino que je salue. En fait, eyaka eza nango mbongo te, mais eza juste, voilà. Ouais. Il y a des événements en tout cas na otanga nyonso, koloba nyonso te. Toyo vraiment na suka, Fally Ipupa le 6 juillet. Ouais, deux, un, deux. Le 13, le 6 juillet na Lyon, le 16, ouais, le 16 ou le 13 en tout cas, excusez-moi, eza na Bordeaux. Oui, moko na Bordeaux, mosusu na Lyon. Nyonso yaka na Lyon et puis na Bordeaux. Voilà. Voilà, le 16, le 6 et le 13. Un mot quand même par rapport à concert wana, Fally. Bonne chance, bonne chance na bawario nyonso, malgré bazalaka baa bafani moko bilandalanda, biyokayoka, mais bon. Na bato bakozala mpe kaka nyonso ndenge moko te, bato ezala ndenge na bango. Te, mais Frank, ekoki ozala te. Yo lelo oyo olobi A, nakumisi, olobi so, olobi B, na balukeli so, ozongisi su A, nazongeli te. Fona aza na position, il faut nabake Frank amuta double langage. Alors ndenge amuta double langage, olie nakendaka mpo nazongaka, vomi natema na katikati siko natala bango siko baa nango te. Donc ba bonne chance, Fally Ipupa. Musique na yembaka kitoko, nga moko mokonzi ti ya kobina banzembo. Donc so ekomi mpe pembeni nde toosala promotion, tosala mpe promotion, parce que problème eza ndenge drapeau ya mboka, nde musique ezongi boye, eza esengo mpona biso surtout tosalaka mosala oyo, parce que elamusi mpe mosala na biso. Tala neti nga na ndo asasi bémission na plateau te, mais na biso dans un mois là, un mois kuta ebele, naozongela, parce que air Fally akobeta, Ferre abeti, Gaz Mawete mpe namoni abimisi affiche malgré nakangi date te. Le 2 septembre. Voilà, Wata mpe namoni mpe affiche, malgré na mpe atie date te, mais maestro Fabro. Le 31 août. Voilà, nayebi ke so en un clin d'œil tolaki, tolamuki Innocent mpo atila biso date, mpe tolala mpe tolamuki vie bozi mpe vie bozi ngaka na problème ya miso te. Oui, normal. Question que tu veux. Po vie bandala akanga mbongo ya promotion, on dirait vie azomona esu numéro nanga na téléphone na ye. C'est bon. Alors tosisi question moko kaka ya curiosité. Namonaki na vie na yo, Koffi Olomide ekendaki pesa mbamba boye na concert affaire moko na couloir, namoni mpe de vidéo, mais veka alobi esalema quelque chose de bien. Koffi aza star te, tobongisa te. Bongisa te. Tobongisa te. Nakoyebi biso Frank Sema etinga nga opeyela vie, eyebi vie eloko wana. Siko nde nayibi epa vie, vie aa na eloko kobeti ye likofi, siko organe ai te, ye mo siko efomi tuna ekomi te, ekomi te kofi ya molili. Donc vie asalango ondire eyebi ba biloko comme si rien n'était. Donc ye mo siko oki obundaka na conscience. Nayaki napeleli vie na réseaux sociaux, mais na WhatsApp nabengi: "Allo, hey, patron, clip na nge eke wapi?" Abiso amendoi calmement nde na bano mendoi oyebi ke chaîne YouTube nga te na dirige yango, nga badirigeaka, badécider bongo. Vraiment ndoi oyebi ke so nga oyebi ke nga na oyebi oyebi nde nga na calcule, donc nakolongola te quoi. En fait, ere oloba nga bongo na kati, et puis nga na vertige na ye na internet natumbi yo. Ozos'attendre babloquer yo, ozozela ye Sandra Kazadi babenga opeti ode seka na patron e namoni boye boye. Me ndoi nga na France déjà kutu so ozalaki ya mbele na 12 heures akala te, mbele toki olia mwa somo, mwa mbisi, mwa. En fait, Koffi, c'est quelqu'un oyo babakake moto ana motema monene. Omasana bamotema bongo, yo na comprena pourquoi a légende, mpo nombre ya bamusicien oyo balongwe epa Koffi, omoi so azalaki na motema wana te, AVC mbelevi akenda, mpo okosupporter te ke bamusicien opesi makambo, akei akei akei, ozwaka kaka, opesaka kaka, parce que yaya motema mpe. Donc Koffi totikala obongisa te. Nde nakenda na likolo bongo na telefone, asolisanga normal. Donc ndenge asolisanga na telefone, so ezalaki musicien mosusu devant bato, nde nayaki na telefone nanga kara nanu to balobelo asignale ata maître bapusi yo kuna, mais nga nayaki parmi ke maître angi apusa nga. A eloko wana mpe papa arvaka nango, malgré aza na foule ya bato, sécurité na ye bangi bapuso bo ayebisi mpe maître ya mwa mwasi bongo te, akotisi yo na staff na ye dona yo moko yaya. Donc eloko wana, en tout cas Koffi Olomide, un grand merci mpona motema no, surtout kondima invitation ya Ferre. Yaya, Koffi aa na plus de 15 ans mbetaka na poto te. Déjà nasala monene bongo, so azalaki moto esprit mabe, akoloba ke te, na okie te, nga mpe na créer date na nga. Et puis so epa créer, ayebi ke toya, ayebi ke akotondisa, tokoya. Mais na motema wana nayebi si yo ke baade te, bavie ya bongo yango omoniki bazelaka vie esila, vie oki osila te. So todiscuter makambo ya musique, totiaka vie te, légende aye. Et puis il faut mona eloko azotransmettre esengo moko. En fait, osentir ke na kati na ye esengo mpe oyoki maloba na ye oyo Koffi alobaki na podium ya euta ye na motema eyabi Nzambe. Sikoyo otala kota Ferre Gola. Donc papa azalaka bongo. Donc nde Koffi mpo na nga mpenza nayebi te. Koffi asisi nga maloba jour wana ayaka, akiti na se, azalaki na bahero, azalaki na basingila. En fait, atiaki ambiance, on dirait concert na ye bino nde boye kotali. Atia motu nyonso à l'aise. Donc Nga mpo na nga na profite kopesa mpe Mamarifa bambote. Nga mpe nakoma moto ya bapardon. Mamarifa, nayebi ke nde nabimisaka voice na yo eleza yo, oza maman ou grande sœur epa na nga. En tout cas, limbisanga. Ah, mama, limbisi te. Non, tomona na face te, nga na ye kaka téléphone. Voilà, Mama Rifa, limbisanga. Ya Kofi aza ya Kofi na biso nyonso. Donc ya Sandra Kazadi, je te salue. Très bien, merci beaucoup à Karine Mokonzi, parce que vous avez vraiment un cœur ouvert pour répondre à ma question. Na biso nyonso, je pense que ça fait plaisir. Te, nasali yango mpo na respect na ofone, parce que nga déjà bapoza yanga neti baquestion, surtout ya mambo bacouple, nalingaka kobeta te mpo namonaka moni elekalekalekalekanaka na temps te. Mais vu que tara yo mati Danger. Air France, tout ça là, business en plus, outi sous France, oye Belgique, donc ok, ata mpona respect billet to respecte billet. Allez, la baronne.